Tous les désordres que vous voyez ici, aujourd'hui dans le parti, même le Rwanda est derrière ces désordres ici. Je vous dis que même les Rwandais sont derrière. Vous savez pourquoi? Kagame ne dort pas. Il veut à tout prix voir Félix Tshisekedi quitter le pouvoir et que lui reste. Ça ne se fera jamais. Nous tous, nous sommes derrière les chefs de l'État. Bolandi soki ndeko na bino ya mutu fer. Yesu alobi nini? Ndeko na bino ya mutu fer lokolo mama Didi arepasaka. Augustin Kabuya bokobuka ba vitre ya palais du peuple. Bazanga mawa. Quand a-t-il nommé Tshisekedi? Je dis, ça doit être, je pense, au mois de juillet à peu près. Juillet 1990, 91. Non, c'est non, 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 non. Question suivante. Deux. Question, quand Augustin Kabouya dit que la crise à l'UDPS c'est le Rwanda, il a aussi cité le Rwanda hier, bon, de quoi lobby, est-ce que na makambo mosusu, hein, neti application ya loi sur garantie locative, est-ce on doit également dire que le Rwanda est derrière? Le secrétaire général de l'UDPS qui, Question directe à Augustin Non, Kabouya. ça n'a rien à voir avec lui. Non, c'est l'État. Hier, question à lui. Qui cite le Rwanda. Il cite le Rwanda. Hier, Augustin Kabouya a dit que la constitution actuelle est une malédiction pour le pays. Bon, je ne sais pas vraiment Augustin Kabouya pourquoi il doit naïbité. Omoni lokola porter combat wana ya modification de la constitution, j'ai l'impression qu'il va dans tous les sens. Pour ternir, pour salir, pour salir nyonso sur constitution. Je viens de voir un message, une interpellation de Claudel Lubaya sur les réseaux sociaux. C'est très important. Il faut un sens de la République, un sens républicain dans les chefs de nos acteurs politiques. Il est député national. Ce pays, depuis 2006, est régi par une constitution. Ce que Zali Mabe, tout ça, la débat dépassionné. Lobi, lobi, boy, lobi, les lobi, il y a une malédiction pour Namboka, quand même. C'est-à-dire que tout ça a un sens à reposer, bah, moi, t'es un Augustin Kabouya. Comment un député national peut dire aujourd'hui que la constitution actuelle est une malédiction pour le pays? Et voilà, ça passe comme ça, comme si de rien n'était. Non, un peu de respect pour la loi fondamentale du pays. Si elle est perfectible, qu'on fasse un débat sur est-ce qu'il faut modifier, est-ce qu'il faut changer, est-ce qu'il faut cela. On a un débat politique. Mais il faut peser des mots quand même. Il faut peser des mots, il faut respecter la République. La Constitution incarne la République. Yo lobi ezali babe pour mboka. Pour lelo yo, calcul eza qu'il faut changer yango. Non, ça ne va pas. Ça ne va pas. 12h57, 13h Kiongo. Nakutanaki na maître avocat moko ndenge prince awuti kotanga batitre awa. Alobi ke fallait boappuyer makasi bino population ke eloko wana esala nini ekoya. Mais toza na ya rendez-vous dimanche. Alobi ke yaka dimanche kotanga article 217. UDPS viva. 217 na bitumba eza na kati ya Yesu, bino boza na droit ya kokota na kati ya Rwanda bobongisa ye te. Alobi ke soki bozangi yango bokiti ti na se, bokoyeba ke mboka deja sekenda, boza na droit na kati ya mboka na bino te. UDPS viva. Changer constitution, Tomonaki ba M23 bayeba kotya makolo wana message esi bazalaki kotelema UDPS viva. Wazalendo FARDC barécupéré mboka wana, barécupéré bamboka wana nyonso na kati ya Fizi na baterritoire nyonso FARDC arécupéré yango, bamonaki bango kokontrole yango nyonso. UDPS viva. Yango tozoloba kino FARDC wazalendo bazosala mosala kitoko, biso mpe peuple. Il faut tosala mpe mosala tosuteni mokonzi ya mboka na likambo ya constitution oyo tozobelela toujours changement ya constitution article 217 oyo tozolobela keno soki Congo aza na problème, aza na conflit na pays voisin, il faut akata mabele 300 km apesa pays wana mpo kino ekota. Yango tozomona keno bitumba oyo nyonso nalobaka ngo mbala o mbala, tozokoka kobundisa wana te. Wana azoprovoke biso mpo ayike article 217 etelemi wana soki koma me kokoka kobundisa bango, tokende article 217 oyo lokola elobi boye, bokata mabele mpo ete biso tozwa mabele oyo 300 km oyo kokina ekota. Yango toyesi bino boye, tozochange constitution oyo. Asali biso rappel ya constitution avec les articles et la complot internationale. Mais retournons à la tête de Etienne Tshisekedi. Laissez Etienne Tshisekedi wa Mulumba, la première personne dans le monde à contredire les communautés internationales. Même si Papa le dit, quel que soit le tonnerre, et mais je ne peux pas atteindre votre bêtise. Lelo bakomi koloba constitution yango eza malamu, bino bolingi yango, bolingi yango. Naza koyebisa bino boye, soki omoni moto aza kokangama na constitution oyo, botalela ye malamu. UDPS viva! Constitution moko moko oyo balobi o mpona kosauvegarde unité ya Afrique, il faut biso tokabola mboka na biso, topesa baparti mosusu ya mboka na Rwanda kuna. Bino bolingi yango, bolingi yango. Yango nazoyebisa bino ke constitution oyo kombo na yango libabe. Boyokani, bozolanda ngai? Biso tozala nsima mokonzi ya mboka. Ndenge nayebisi bino awa, soki baopposant basali marche na bango jeudi, biso samedi tokomobilize bato. Boza kolanda ngai? Comme ça bango bayeba ke Congo eza na maboko ya Félix Tshisekedi, eza na maboko ya moto mosusu te. Boza kolanda ngai? Nalukaka Fatshi azongisaka nga 2 $ na nga napesaka ye na ta campagne ya ye na Kamere, apesa nga yango, azongisela nga, po rien ne marche. Nazwa velo ya bakoka ntango nazalaki combattant epa Gilles Munyere na 2017, ti lelo naa na eloko te na bénéfice te. Na ntango ya Kabila, nga na banda kosala cope ya kwata, si fe kaka 15 heures, nakoma luka 5000 mpo nafuta transport, nakenda na 200 000, 400 000 na kuta. Mais lelo tozwi mwana mboka, malgré mbongo tomoyibi yango obie ou pas, tobénéficie combien? Ekomi lelo na Kisasi oyo, mpo nazwa neti 50 $, il faut nafinga Nzambe, nafingi na paster, nafingi na mama abotaki nga, nazwi 10 000. Ozwa 10 000? Mpo nazwa 10 000, mpo nafingi nano Nzambe, nafingi papa na nga, nafingi mama na ngai. Ntango naya, nazwi kopa 10 000. Na Kabila na banda kofinga motu te, eloko te. Kabila atikaki savon Le Coq oyo tozosomba lelo, atikaka yango na combien dollar? Atikaka yango na combien? Aza étranger, toyebi ke Kabila aza étranger. Félix aza yaya na ngai ya mboka, yaya na nga. Conseil nini opesa na Fatshi? Conseil na opesa na Fatshi, ndenge eza bongo, areconnaître baparlementaire debout, bato baosoutenir mpo ye azala, bano baosala mpo ye azala, oyo basepumonaka mpo na bango. Soki bango bazwi, tokozonga na système ya ANC oyo ya Afrique du Sud. Lokola azoreconnaître babana na te, azobomba bango, soi-disant babomba bango na bapoison, eloko te. Bato baprofesseur wana, mayele na bango esi ekola, ekoba ebele makasi. Kamere azoluka abima, akima, akende asala déclaration libanda, apermettre Kamere abima te. Kamere tozala na ye awa lokola atika Kabila akende, ndenge basina bacontrat ye na Kabila. Mais Kamere akende te, totikala na ye awa. Soso pigeon ya 20 mai ezala Kamere, po Kabila nde aza na se, akei nde bayokanaka bango mibale. Kamere ase akei na ye, mais Kabila akei na ye, mais Kamere totikala na ye na kini awa. Kamere asali mabe mingi na mboka oyo depuis Mobutu, kotika ye te. Bolandi soki ndeko na bino ya mutu fer. Yesu alobi nini? Ndeko na bino ya mutu fer lokolo mama Didi arepasaka Augustin Kabuya, bokobuka bavitre ya Palais du Peuple. Bazanga mawa. UDPS viva! Je ne pouvais pas le faire, mais na se rendre compte que likambo wana escandalise ebele na kati na bino. Problème eza na niveau nini? Nous sommes au mois de janvier. Tango mokonzi ya mboka azotia cabinet na ye en place, nazalaki consulte te. Mokonzi alingi anome n'importe quel directeur de cabinet de son choix. Atiaki professeur Eberand provisoirement comme son directeur de cabinet. Mais tango ba donne eye ko changer, batie ndeko Vital Kamerhe comme directeur de cabinet, ndeko Eberand akiti aye directeur de cabinet adjoint. J'ai été consulté, Dieu me voit, epa ndeko na biso Maître Peter. Il n'était pas content puisque lui voulait être directeur de cabinet adjoint du chef de l'État. Mais quand il a appris que moto amemaka professeur Eberand et pas chef de l'État eza président Jean-Marc Kabund, mpo na ye moto azangisi ye akoma directeur de cabinet ya chef de l'État eza Jean-Marc Kabund. Il m'a dit lokola asali boye nakokombattre ye na degré nyonso. Ce sont des choses que je ne pouvais pas dire ici. Je l'ai dit malgré moi. Botala depuis janvier toza lelo na mois d'octobre. Tous les jours que Dieu a créé, j'ai fait que l'objet des attaques dans les réseaux sociaux par mon frère. Mais il ne dit pas la vérité aux gens. Aujourd'hui, je me vois dans l'obligation d'étaler cette vérité à l'opinion. Tango ayebisi nga makambo wana, na calme ye. Nous sommes au mois de mai. Mon frère m'a invité à l'hôtel du fleuve autour de la piscine. Tout part de là. Ayebisi nga boye. Tosanganaki, toyokani, toleve option. Yo, il faut okoma mokonzi ya parti oyo to faire partir Kabund akende. Je lui ai regardé, je lui ai dit ceci. Du point de vue âge, ezala yo, ezala Jean-Marc, je suis plus âgé que vous deux. Je ne peux pas m'inscrire dans une voie oyo ekoyokisa mokonzi ya mboka soni. Ça va profiter à qui? Je ne suis pas d'accord avec vous. Il m'a conscientisé. Je lui ai dit, je ne suis pas preneur. Mais je t'informe que ce dernier m'a consulté pour être nommé secrétaire général. Il était fâché. Il m'a dit, n'accepte pas ça. Il faut qu'on s'organise pour le faire partir. Moi, j'ai dit non. On s'est séparés. Je lui ai dit, à mon âge ici, je ne peux pas accepter ça. Je n'ai pas l'esprit de trahison. Kabund là était avec nous. S'il s'était comporté comme Bruno Tshibala, aujourd'hui on ne parlera pas de ce que nous parlons ici. Dans la vie, il faut être reconnaissant. Bolandi soki ndeko na bino ya mutu fer. Yesu alobi nini? Ndeko na bino ya mutu fer lokolo mama Didi arepasaka. Augustin Kabuya bokobuka ba vitre ya palais du peuple. Bazanga mawa.